Likolo sikoyo ezala système. Yango mpe nga nayebisi dokta abobomana na bino yango mpo abwakisa yango. C'est ça. Likama mbongo alongoli bango physique. Obomi ye, obomi mijo te. Eloko babeba nini yango? Bof. Bonsoir. Place Mushkela. Ani, bakabola mpe mwasi na mobali te. Vanda nano kuna place wana na kotilo place. Nakaboli nono kaka mpona 2 minutes. Ou bien bof, deux places eza na na bato. Eloko wana yango nde bare ye mpe mbamokanda esali ye olongola ne pano na ye babebana ye mabe contact jour yango yango abimisa tout azongo butu butu yango amani tous les biloko tout balongola yango tout bango na palais na bakiti na bamiroir biloko donc wana ya désordre donc yala so afofila fofile soki aye wana afofila fofile akelala tout eza kuna obi nani locataire balingi basilana na locataire donc balingi basala nini basilana na mokolo nini azwa bato na ye sikoyo na likolo atya ye atikala nga na se eloko banda okota na yango ye mpe banda okoka te landlord azwa lokola banda ofuta nyonso sikoyo le type yango nde amona ye sikoyo pinche ekoti wana na mouvement na couloir na ye abi ate na mati yango loko babebani ndeka yango ba et puis là wana etikalaki yango nalobi 100 livre 200 livre yango alongola fusible alongola mwa fusible apiko.